chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Bakoyanga noa eta bato ya keto ba jaloux. Eh Matika Songo. Wana bato ya keto ebele hein. Hmm? Ya des gens oyo balingaki te ozonga. Prière na bango Matika Songo akufa. Bato ya keto ba jaloux. Babi actualité ya solo, makambo ya solo ezongi en direct de Matika Songo. Is good eh? Bakoyanga noye ba jaloux Matika Songo. Zongisa elengi na internet. Losako na bino bonso bandeko balandi ya Mati Kasongo TV et puis na baye banso bazongi na mboka bapaya babonne année na bino ba bonne fête na bino pourquoi pas na ba oyo nyonso bazongi na engumba mokonzi Kinshasa en tout cas ba bonne année na bino Wa bino mosali yeyo Fatoumata Welanga la réserve de la presse. Tokutani lisusu mokolo lelo na compte ya émission Casa d'Art. Oyo ezalaka bongo présenté na ye mei Fatoumata Welanga la léoparde de la presse. Bayi mboka ka ndenge ezalaka toujours na recherche oyo tosalelaka bino na kopesaka bino ba actualité ya kopesaka bino masolo en ce qui concerne ba vie ya ba artiste na bino. Lelo tokosala bongo analyse analyse sur makambo oyo elobami mwa mingi. Tokobeta lisolo ya featuring ya Ferre Gola et puis Maître Gims. À part ça, tokolobela susu affaire ya Pasteur Denis Lessi, toujours na kati ya émission oyo Kazada oyo eza bongo présenté na Fatoumata Welanga. Alors pona ko continuer to pe pona kopesa ouverture ya émission oyo na kopesa régie kuna bapesa moi quelque chose comme ça, on va revenir après. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse de Double Mix à Lyon. Raoul Itono. Bolingo eza lokola niongo abangi matiti, okobanga funda na leta kibaka na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. De retour sur ce plateau, bandeko balandi ya Mati Kasongo TV, balobi ya Mati ya vieux Mati, en tout cas aboti lisusu mwana kokololo, balobi Fatoumata yeyo mwana bino ya Mati Kasongo aboti. En tout cas un grand merci na ye, pamba te apesi biso opportunité grâce ya kosangana lisusu na kati ya Mati Kasongo TV to pe na kati ya émission oyo Casa d'Art oyo eza bongo présenté na Fatoumata Welanga. Merci Fatimata. Merci na ba abonné nyonso ya Mati Kasongo TV, le suicidaire. Donc ba bonne année na bino tout. Donc année lamu 2021 oyo ezala vraiment année moko ya malonga pona bino tout. Ya filma filma Jésus. Donc merci na yo Fatimata et merci na ya Popol Mola. Ya Popol Mola na Buckingham, l'architecte compétent de ma nation. Yaki Mumbata, merci vraiment na ba abonné nyonso ya Mati Kasongo TV pour ne pas ko monopoliser parole. Fatimata, mituna ya yo bina yo na ya ngai. Merci beaucoup monsieur Arthur. On va aller tout droit au but. Tozobeta moi lisolo ya featuring ya Ferre Gola na Maître Gims. Babi a fouté. Tout ça moi qui sonne sonne mokie. Pour d'ailleurs koloba nini par rapport ya ba propos wana. Bon, jusque là ce qui te lobi que a fouté. To kende pe tozonga banani bayoki son. Tout. Ah, musicien kala ndenge bazo bazo nommer ah! surnommer maître Gims auta kala esa Fatimata Fatimata po ani akozwa ka ye basani Fatimata Fatimata Arthur nalobi boye Ferre asila mais yo yebi te ke Ferre na Ferre oyo lelo kaka papa Hervé moto aboti ba chronifuati Matika Songo aboti ba chroniqueur presse en ligne Mais ye Ferre Gola nde aboti ba chronifuati likolo ya Ferre ba chronifuati ba bima. Ya solo. Mais oui. Tala kaka Ken Mpiana alongwa na TV. Alongwa na TV akenda kosala film na fumbu uniquement kaka mpo na kofinga Ferre. Chaîne wana esalama mpo na makambo mosusu te. Nde tomonaka ba Sarah Tola lelo alongwe heure moko na makambo ya musique na makambo ya culture oyo etali culture akweyi mpe ntango mosusu na politique. Ken Mpiana na politique aloba nini un bode. Ozomona? Alors ndenge tuna oyo loba no boye eza que il faut comprendre que Ferre Gola abota ba chronifuati. Abota ba chronifuati. Bango nde bazo détruire ye. Abota ba chronifuati. Ba siko ba chronifuati oyo abota wana. Ba chronifuati oyo abota wana bango nde siko bazwaka nde temps ya kofinga Ferre. Est-ce que oyebisa nga mutu lokola Cactus Vieux na nga Charlie Prince que je salue en passant aza na temps ya oya ofinga Ferre na tele. Aza na osala yango te. Ebo soki ekomi. Non. Bato yaya. Non non non. Non, nandimi te. Nandimi te ya te. Asala yango te. Mais à quelque part pe bao bao koloba bakozala mwa raison parce que so tobi topesa mwa exemple typique entre nous dans la famille wana deux jeunes filles na yo mm. moko azalaka mwa apte hein aza vraiment kasakasa te balobaka na lopoto asalaka vraiment makambo ya ndako ndenge esengeli basani kolamba bilamba nyonso donc elle est vraiment apte mais mosusu mpe ayebi na ye mosala mais aza jololo mingi alie kilo siko na deux bato wana de bana wana yo okopréféré daso neti babi akelamba neti na feti opréféré bango nyonso bango nyonso comment mais moko oyoki so soni te aza aza kilo aza kilo mais ayebi boulot ayebi boulot problème nde siko omoni sikoyo eloko wana aza kilo mais ayebi mosala soki azalaki kilo kayebi mosala te là c'est autre chose mais aza kilo ayebi boulot oyebi Fatimata lelo oyo na presse en ligne sans kotanga komba Ferre otalama te moi j'ai compris ça mais ba misusu bayebi yango te yaya wana etali bango moi Arthur j'ai compris ça que ah soki otangi komba Ferre te otalama te alors il faut ozala il faut ozala mpo na moto ya ndenge wana bato moto aza na bavaleur azo reconnaître bavaleur. Merci beaucoup ouais. Monsieur Arthur na ndenge osili komanolela bandeko balandi ya Mati Kasongo ya Kasa. Tobeta lisolo ya affaire Denis Lessi. To comprendre te c'est un pasteur oyo azolinga amema biso na ba statut mosusu yaya mm. lobela no makambo. Bon Denis Lessi nabenge kutu pasteur te. Po ani aza mosala ya Nzambe. Babi respect na mosala ya Nzambe. Nafingi ye te. Kasi mwa respect wana na kombo. Na kombo na ye. Denis. So bakisi pasteur esa pe kitoko. Te. Na bonanga. Obona o. Eh na obakisa te. D'accord. Eh. Na bi Denis Lessi. Ce gars doit apprendre à se respecter. Aza soit disant pasteur ya munene ndenge yo olingi omema nga. Pasteur escroc azalaka te. Pasteur escroc azalaka te. Ye akota prison pona escroquerie. Ah, escroquerie. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse de Double Mix à Lyon. Bolingo eza lokola niongo abangi matiti okobanga ofunda na leta na kibaka na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Ata akota ndolo. Akota ndolo na kombo ya ancien chef de l'État, le Raïs Joseph Kabila Kabange, Denis Lessi. Yango sikoyo mpona ko se racheter azalaka kaka soki aleki na television ngai makambo mama Olive asalela nga, makambo Kabila asalela nga, makambo nani asalela nga, Denis Lessi. Ce n'est pas un homme de Dieu exemplaire oyo bato il faut tobanda kozwaka temps tobanda kobetaka lisolo na ye Denis Lessi. Non, non, ye te. Sikoyo tozo Pasteur Achoko bongo. Eh, ya solo. Oboyi moni ate kazaka alongwa pena na niveau ya kozala pembe ya koma Mais teinture abimisaka na liboso ya caméra. Wana caméra te. Ah. Wana caméra de maza wana. Toyebi niveau abimisa biso son. Hein? Toyebi niveau abimisa biso son. Yebi combien de chroniques fois tingo na monaka na ba télévision, na ba YouTube na biso ba tshela biso. Niveau ba sali te. Dégâts. Mais c'est quoi yo na mona très fort. Merci beaucoup. Yoka Fatima, moi c'est pembe. Lokola Grâce Chiri na Daniela Chiri basi kitoko ya mboka na ngai. Sarah Wembi, Prisca Wembi la taille S. Donc esali nga bien. Merci beaucoup ya Arthur. Na ndenge ozo ozo expliciter ba ndeko balandi ya Matika Songo TV to pe ba balingaka mingi Kazadara. Alors euh, tobeta lisolo ya ba Warrior album ya Ferre tozongi souvent nsima ya nkombo ya Ferre yango mpo ekomi loka mwa déjeuner makambo ekomi loka déjeuner donc moto ava avalamuka bima bakomotanga nkombo ya Ferre nauti koloba no likambo moko awa peine Fatimata soki osali ba émission na yo awa otangi nkombo ya Ferre te tant que chroniqueuse baotalo te baotalo te et cela ne veut pas dire que Fally aza fouteur non mais soki otengi nde kombo ya Ferre te Monsieur, Ar Monsieur Arthur, ba, ba warrior ba tomboki balobi en tout cas. Ba warrior nde banani? Kasi ba ba un droit bandeko bana na banini ba warrior ba fan ya Fally Ipupa. Comment na bango za ba warrior? Eh abenga bango ba warrior. Neti DJ Rafat azala na ba chinois na ye, ye sikoyo azala na ba warrior na ye. Balobi nini? Bakoloba ete en tout cas Ferre Gola na minute oyo album na yo oyo obimisa oyo abimisi album te abimisi une chanson dansante eh yango wana abi eh. afute omoni sikoyo place Ferre na pardon Fally nde aza au top donc il fallait il fallait azela na ye ata abimisa yango ata na na 2022 mais alinga tia kaka sikoyo omoni sikoyo place sikoyo nga na oloba na yo ke bazobengi bawangila wana mm. omoni sikoyo place mitu na bango esalaka bien te ya solo oui j'ai un problème crânien sikoyo esengami oyebi Ferre n'a fait qu'une chanson dansante oyo ekoki komema biso bafestivité ya fin d'année hein, moi une chanson dansante kaka Ferre c'était prévu abimisa nde disque ne ya harmonie mais tellement que bamawelisa bawelaki tika bango babimisa en plus badisque nyonso ebimi awa musique ya baresponsable eza ya héritier Fally abeti musique ya bairresponsable ya solo mais oui amène moi au lit pour un coup un coup wana musique oyo yo koyoka na tata ya bino to na mama po un coup un coup yo zo interpréter nde eza mabe ti oh. mabe nde nalobi eh nalobi eh to se voiler ba face te vérité to pakola ngo eh, miovi te comprends Fatimata Fally abeti musique ya bana mike musique ya bana mike na album oyo kaka il y a d'autres chansons mm. à tirer eza bien parce que nga na vrai mélomane nga nayokaka la bonne musique mais nalingaka te bato batelemela eloko eza bien wapi na mabuka disque ya Fally un très bon son très bonne qualité ya disque mais il y a d'autres chansons eza wana nayebi sur un coup hein? un, un coup, coup. neti soki osotuni Fally likolo likolo nayemba nini mais façon ozo interpréter yango monsieur Arthur c'est comme si yo ozalaki na, na kati ya studio na ye aexplikaki makambo nyonso un coup veut dire quoi nalobi boye Nalobi boye. Kozala na kati ya studio, c'est autre chose. Mélomane ayoki musique. Mais par rapport ndenge expliquer soki toyambi ya Fally a mso osala bongo te. Wana ça n'engage que lui, mais akosa bino. Makambo mosusu Fally asalaka na télévision eza mpona kobandisa bato. Oyoki makambo na biso Fatima. Eh. Musique na bango bamema yango na lokuta nde mabe. Terre Musique ya lokuta. Eh. Musique ya lokuta. Moi je te dis. En plus makambo na osola na vraiment merci. Euh, par là na reprofiter naloba mes condoléances na toute la famille, la grande famille Tchétchénie. Bauti kobungisa moko na bango Milord Sasa. Merci na Man Mukumari. Euh, Bob Six. Vraiment merci na bino tout. Merci na bino tout vraiment. Ba condoléances na bino Mike Longange, Ricky Lumbu le baron, Master Nanga Patrick Awazi plateforme. Benji Saidi. Champion Kifaya ba champion judo. Yango nazotalisa ok. Musique oyo makambo mosusu Fally alobaka na bino c'est faire peur aux, aux mélomanes. Nga sikoyo ba biloko wana nga na ekotaka nga te. Viens tout droit. Loba na bato. Ce que tu es, ce que tu n'es pas. Mais olingi nyonso lokota. Non, c'est faux. Merci beaucoup euh, Arthur na ndenge oko koloba vraiment ndenge esengeli. Oui. Merci beaucoup. Alors euh, ozoloba tellement bien. Avant de continuer avec toi, na opesa mbote pa Judith Welanga, motema Brel Osiese, na kati ya Italia, maman Nicolas, de gros bisous à Judith toi. Welanga. Judith Welanga, Ah, grande Judith sœur Welanga, propre. yazalaka nde na Italie. Eh, eh. yazala na Na Italie. Rome ou bien na Juventus, na Fiorentina, Rome, na Rome. na ville hein. ya Rome. Ok, donc euh, Judith Welanga ya yo yango wana. Maman na Nicolas. Euh, mama na Nicolas. Ah, toza awa na kati ya Matika Songo TV. Ya yo pena ya mbango yango wana. Merci beaucoup Arthur. Euh, tobeta lisolo ya Malika. Bon, na au moins- Odia ba site wana oyo bakineli yango na madinga eza mpenza nini yaya yo osola Malika, bien pesa Malika. bango conseil Malika elongi mabe wana ezalaka makambo eh. Malika une très vilaine femme. ya solo Ah, aza kitoko te. A kitoko te, maloba ne kitoko te, mutu ne kitoko te. Eh. Malika zoba. Tala sikoyo bato baya kobundelaka Fally na TV niveau bazalaka bazoba. Tala niveau ah. c'est Arthur qui parle Tala niveau baka bazoba. Malika aza no mabeka. Donc omoni nga mabe na ye eza wana ndenge alobaka bien te ndenge motu na ye ka- omoni diambo oya komelaka na bandale mpa na biso na bandale na couloir ya sans fin jike dart scobo bamasa na nga sans fin président Sadam okomela yango su te couloir okota yango su te masa na nga baka yo kobaka god oyo diafia alekela l'air ya solo bango nyonso nde bazala na moto akokani na, na manganga nani na, ma, na noela madinga na virginie manganga ki omoni omoni bapetite oyo oyo baosala babese na bayoutube oyo bakoma bamona ndire sikoyo Karine Mokonzi avant ya na copa youtube abandaki na succès na tv ebele babosanaka eloko wana abandaki succès na télévision après na youtube momi Karine Mokonzi la baronne Jazz Kavulu je vous salue bango babandaki na succès na télévision youtube après sikoyo bainsite wana noela madinga omérite yango non noela madinga te manganga Manganga, zikisa pardon. bango zikisa bango babangaka ye bango nde baza na baza na niveau ya virginie manganga bango wana même ata na niveau intellectuel koyeba kokoma réfléchir wana yo moto oloba mais je vous dis obongo non yo testa bango yo moto otuninga question Kasi yango oloba. ebandeli ya émission nayebisi yo nini nalobi mituna ya yo biyano ya ngai yo nalobi ti yo testa bango Mais oyebi baza bamayele te babourike tono vide ata soki okomi yango obimisa poussière Eh. Malika Odia il y a des filles bêtes oyo bomonaka na ba ah nzambe na ngai nzambe déontologie ya boulot evida ah! nga mpena Arthur nde natelemi boya licencié ya communication na, na émission na nga mpena boye nafandi Événement Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse le double mixte à Lyon. bolingo eza lokola niongo abangi matiti okobanga funda na leta kibaka na yo moko Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Balongoli elamba oyebi na dessin anime ya kiriku mm. mero na ganga lololola ye wana malika elongi mabe ye nakibolo tala bato ya kobunda ah, nzambe na ngai bato ya kobundelaka fali na tv eh. ah, fali eh. un grand artiste lokola fali ah, soki dicap la merveille babengi ka aigle ka biloko nde wana alingaka wana ka ye aigle eh? aigle kasi yango nalobi te biloko nde wana alingaka bakomisa ye wana bapesi ye yango mobutu nani me bato baya kobundelaki na tv non fali bato abongo okanisaka bango Eh, mosusu ye alingaka na ye bongo. Non, ni pas bazoba bongo te. Et moi j'ai appris quelque chose dans peso siko eh, information moko peut-être yo oyebaki te. Mm. Nga na oyebisa yo ke Ken Piana ti akenda poto fallait asepela te. Ya solo. Mais oui. Siko poani asepela te. Asepela te parce que Soule moto amemaka amemaka Ken na poto. Eh. Soule Kauka. Moto amemaka eh, Ken Mpiana na poto. Parce que Ken Mpiana na Fally basolola te. Fally oyebi bato bantukaka Fally ba proche, ce sont des intègres. Sikoyo aotala sikoyo un mbuta likasu manike moko manique de John ameli ne ba drogue na ye ale oyo Ken Mpiana eux tout ça nayebisaka bango bozwa minoko na bino bokanga yango ba capote vous n'êtes pas intelligent bolekaka bato ya bobangisaka bato pa na bamanike nyonso na kati bomanike aza naye eh. elle est qui qu'est-ce qu'elle représente na constitution ya mboko manike ah. aluka na vie ya mwana ne prince babia aluka abima un petit instable na makambo ya musique mais un très bon artiste Fatimata. Nayebisaki yo mm. lelo lia mela tonda mpo wana ngai lia mela tonda là c'est monsieur Arthur qui parle en tout cas euh, un grand merci na pesi na salon le nom m'échappe Salon Tina. Voilà, salon, salon Tina. Salon Tina. Merci beaucoup pour l'espace. Washington. Maintenant, ata na kati ya Bandal. Merci na le grand aigle Bob Masamuna. Pona juste kaka na coin na Balari, couloir na biso à 100 ans. Vraiment merci. Ya Percy Mabwana, jumeau compétent Chicha Mabwana, bana guerre de 100 ans mobimba ya bino yango wana. Mm. Merci beaucoup, merci beaucoup encore une fois à maman Tina pour euh, l'espace. Mm. Et Arthur Toko déjà na ko chiter na émission na bino ya biso pardon Kazada. Mm. Bilan na yo. Bilan na yo, bilan na ngai to ya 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 culture. Ya culture musicale ya Congo. Bilan na yo et puis to bakisa ya bilan toujours tout na nini? Ni papa. Omoni bato balobaka mon bilan était négatif wana eza langage ya ba faible. Mm. Moi je n'ai jamais été faible. Et nakotikalaka kozala faible te. Alors moi tellement que Nzambe abombi nga ntina lelo, c'est que mon bilan est toujours positif. Positif. Sikoyo mpona culture. Culture, la culture a toujours été bonne. Hein? Pour les faibles, bon, lokola bakabose, barobino, bango baluka ndenge bosala. Ndeti kabose, je lance un appel papa. Sonabate ezela yo, zonga. Robino ko zonga na camp riche, obetaka musique ya bana bakuluna bazalaka na kati ya camp wana. Obetaki lisolo mbanga ba millions de vues. Omoni banda ba millions de vues esili ozo koloba te. Omoni hein? Merci beaucoup monsieur Arthur. Moi dernier mot ya circonstance oyo. Bon mon dernier mot de circonstance eza kaka merci na ba abonnés tout ya. Matika Songo. Matika Songo TV le suicidaire. Papa ata moto alingi ne yo te. Yo za papa moboti oboti bango. Na bato balobi balinga kote wana. Yo moto osali bango. Nga mo mwana epi. Ah, yo kutu olobi mwana. Abimisi kokololo. Ah, kokololo na ye. Bana. Mm. Babiso nyonso. Mais il faut ozalaka un grand mposa makambo bongo. Nalobi na yo, na lance appel na yo moto olingaka ete. Chroniqueur moko aza mokuse boye. Roi Mbunda. Mawa trop. Mawa to olingi no ye te. Zero. Pona bato oyo baolanda biso, numero ya telefone eza plus 243 97 89 36 124. Plus 243 97 89 36 124. Plan na ye yaki Mombata, l'architecte compétent de ma nation na beleli lisusu. Merci na yako Paul Mola na Bekinga mwana na London. Merci na Grace na Daniela Chiri, les belles femmes de ma nation. Merci na Sarah Wembi la taille S. Merci na Prisca Wembi. La taille S, obwakaki mwa mingi. Eh, Sarah Wembi la taille S. Prisca Wembi kitoko pe taille. Merci na bino tout bokozwa libaku ya kolanda biso sans oublier la grande famille non forcing Christian Mafolo papa Merci social, beaucoup monsieur Arthur. Tokomi déjà na suka en tout cas le, le plaisir est partagé. Merci. Na sepeli lisusu koyamba yo na kati ya émission na ngai Kazada. J'espère que eza mbala ya liboso te tokobandaka tokolekaka tokolekaka makambo koloba ezalaka chaque jour eza nango kaka yo oyebi kaka. Merci beaucoup. Euh. Merci beaucoup ya Matikaso Babi Korololo na ye yo Fatoumata Wilanga la réserve de la presse. Gros bisous à Kuya, Kuya Kasoko. Euh, gros bisous na bato nyonso balandaki biso. Gros bisous na libota mobimba ya Maoko. Natiki bino bongo nde tokutani mbala ya nsima. Chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Matika Songo TV. Eh, Matika Songo. Kasongo Mati. Matika Songo. Bon. Eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Matika Songo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Matika Songo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Bakoyanga noa eta bato ya keto ba jaloux. Eh Matika Songo. Wana bato ya keto ebele hein. Hmm? Ya des gens oyo balingaki te ozonga. Prière na bango Matika Songo akufa. Bato ya keto ba jaloux. Babi actualité ya solo, makambo ya solo ezongi en direct de Matika Songo. Is good bakoyanga noye ba jaloux Matika Songo. Zongisa elengi na internet.